On est obligé de filmer aujourd'hui pour appeler au changement de mentalité des Congolais. Parce que là, vraiment, il y a un problème. L'hôpital de Talanga, on souffre. Il y a des pasteurs qui gardent des malades chez eux pendant 2 mois. Ça, c'est séquestrer un malade dans son hôpital, dans son église, pendant 2 mois. Et ils nous emmènent les malades déjà morts pour dire que non, ils sont vivants. Bon, le mystère là, c'est le pasteur qui doit le faire là-bas sur son église, ou bien c'est à nous de réveiller les malades. Donc la dame là, aujourd'hui, nous sommes quelle date? Le 23 janvier 2024. Après avoir souffert, ça c'est même la 15e fois qu'on souffre de ce problème-là à Talanga ici. Où il y a quelqu'un qui meurt, et puis ils viennent à l'hôpital déjà mort, ils viennent nous dire que non, voilà, la personne est vivante. Le pasteur a gardé 2 mois, le monsieur que l'on voit là devant le corps, 2 mois. Et c'est lui qui annonce que non, la dame n'est pas encore morte. Non, on a dit qu'elle est morte, on a déjà emballé le corps. Ils ont pris le corps, ils ont déballé, ils ont ramené pour dire qu'elle n'est pas encore morte. Donc on est là, on a déjà réexaminé, même 4 ou 5 médecins sont passés là pour réexaminer, et la dame est déjà morte. Bon, donc là, on est fatigué. Nous appelons à un changement de mentalité des gens. Il faudrait qu'il y ait un changement de mentalité. Parce que nous, on met tout en jeu pour soigner les malades quand ils arrivent à temps. Mais quand ils arrivent en retard, qu'est-ce qu'on va faire? Le pasteur doit rester ici. Aujourd'hui, on doit trouver une solution définitivement pour que les gens arrêtent. Le pasteur est là. Il faut que ça s'arrête. Parce que c'est trop. Nous travaillons, on vient ici, on travaille. Malgré les déficits de beaucoup de choses, on vient, on travaille, on sauve les gens. Mais eux, ils réduisent notre travail à néant. Ils font tout pour nous réduire notre boulot. 2 mois après, la dame a souffert. 2 mois chez lui dans son église, ce monsieur-là. 2 mois dans son église, malade. Et il dit qu'il priait. Il priait. Mais à ce que je sache, Jésus ne transfusait pas les malades. Jésus ne perfusait pas les malades. Jésus, il priait. Et puis il remettait à ceux qui doivent soigner, de soigner. Voilà. Son église est où, on ne sait pas. Mais on va trouver là où se trouve son église. Peut-être qu'il a d'autres malades qu'il a séquestrés là-bas, qu'il est encore en train de soigner. Alors, Bandeko, tout mekana nous commenter les cambo yo nazola kisabino. Bandeko, na yebisaka bino l'air nyonso, na kebisaka bino l'air nyonso. Ke batu nyonso basa ba pasteur te. Ba pasteur mususu batanga, mais azo comprendre Bible te. Mususu atanga te et c'est catastrophe. Bandeko, pasteur akoko lobana yo te ke kokende ako pekisa yo te okende hôpital. Soki oza malade, na opesa bino ba kami bale ya baluba oyo nga moko na vivaki. Soki oza malade, oza epa na yo obondeli. Soki okokende pe pa ya pasteur n'église oke obondeli. Soki osilisi kobondela kende na hôpital basala diagnostic. Toza na sorte mibale ya ba maladie. Il y a des maladies démoniaques ou des maladies spirituelles et la maladie naturelle. Maladie démoniaque, yangwana eyaka na église. Pour ceux qui sont en hôpital, mutaobikate. Mais tu continues pas qui est en hôpital, c'est la diagnostic. Ceux qui sont malades de monanaki, ceux qui sont malades de monani, tu dis ah, oui, c'est maladie naturelle. Azor ba traitement, tu prières pour naïe. Mais soit ceux qui ne sont pas malades de monanati, à qui est malade de monanati, tu dis balamo que oui, c'est maladie liée à la sorcellerie, pas maladie spirituelle. Tu voyez parce que yo n'enga ko sala pour passer une délivrance pe abika. Bon, ceux qui ont maladie naturelle, bino ba papa, ba mama, boyokanga na ba na biso. Po oyeba, ceux qui ont maladie naturelle, tous les démoniaques, ceux qui ont bela, au bondeli, aucun bang l'hôpital. Ba osalo ba examen. Ceux qui ba examen bimi rien. Aux zongi nandako, aucune église, ou au bondela. Ceux qui vont répéter,
okene na nini na hôpital basali ba examen mais yo souffrir kaka zo mona te okoya siko pa basali na Nzambe expliquer mosala Nzambe mais mosala Nzambe pe ayeba oya zo sala basala Nzambe baza 15 à 10%. Le reste baza ba ventiler ou bazo bricoler. 2 mois ozo vani sa na église. Yo kadi ces maladies démoniaques. Et là ozo sala maté c'est que c'est église té. Parce que ce que ça démoniaque. Boye na une église. Ce que ça ba démon à moins que au garder ma confession, au garder ma péché dans yo secret. Mais si vous confessez à mon nyon solibanda, Dieu va intervenir. Dieu va intervenir. Bon, mon maman n'a pas koufi. A qui une église par pasteur. Pasteur on a débrouillé à naïbini le côté. Il garde cette femme pendant 2 mois. A remarqué que moi c'est koufi. Bazu moi c'est dans l'hôpital. Pour nous cause bien infirmier que moi c'est à en vie. Ba docteur Batali, ba mon moi c'est ça qu'on fait. Ba infirmier Batali, ba mon moi c'est ça qu'on fait. Voilà. Donc azamutu a priori faut pas arrêter. A priori faut pas arrêter. Tant qu'il y a monaki. Na bible explication opesate. Et l'okoni ni un péché qui atteindre dans l'hôpital, ba ça l'examen. Donc, dans le pays organisé, Aza Moutoufa est en prison. Comme ça, il faut pasteur Batika. Nzala est comme si Batunion soit pasteur. Nzalako est comme si Batunion soit pasteur. Parce que, Nakin, Balia chômage, c'est rarement Balia retraite. Bazani tu bisote awa. Tam non sera makamanga Nzambe. Dans quelque part, chaque fin de mois, je vais faire bon. Dans l'état awa, parce que j'ai beaucoup travaillé. Bon, on est permettre de faire un Nalia, n'est essence à voiture. Na futa assurance nanga ou nazango nanzoto. Parce que je suis vraiment organisé. Allo bandeko, bino batata, bino ba mama. Soko moni loko wane komeli bino. Ya maladi tant so benga pasteur à se déplacer et pas dans une abondeli à rotinda un hôpital ndenge na salaka et ça même na bible hein mais tellement na zui yango rapide lelo na leki so mpona kebisa mingi batu na lingala na côté yango pe na français mikoloko ya mais d'abord Nzambe ndenge maman na salaki ake d'abord pour na Nzambe après soki tata wana qui se dit pasteur, ce qui a une expérience. Et l'autre qui bosse à l'obé, qui est dans le examen l'hôpital. Ce qui a une bonne examen, cotisation d'église. Voilà, il y a moins de baquet. Église, ce qui a une bonne église. Banga bimsa mbongo. Makene mbalamo na hôpital. Batala azana nini. À partir de wana ne passer la nyoba dans sens comme ça là mais yé abtindi ba kene l'hôpital té maman na habité po so za mbali parce que mbali musupe ba so ki passer azoloba akope sa ta idée té bon na RDC tant musupe na idée ba kina mosi l'hôpital mais mbongo pesa té parce que na kini so beli ya scandale na zana batu ba opération ya prostate $5,000 hein? Opération, il y a prostate, $5,000. Supposons que mon bail est à soda. Je paye $80, même pas ça. Alors ça n'est pas. Alors on bon aussi pas wapi. Alors bandeko, naïb sinon, tous on a pas maladie naturelle, tous on a pas maladie démoniaque ou pas béni spirituelle. Oyo ya démoniaque so kangami na hôpital okufa so kangami na hôpital okufa tango ezo mona naka ate yaka mbangu pa musala Nzambe
mais yeba musala nzambe ngo nani parce que eza basala nzambe o bazana milimo santu te funa prêcher ngo nalobaki na bandi na ba début mars funa na osala tout ba critère oyo lakisa ki musala nzambe oyo à cause na milimo santu oyo azali nango te azali star na boy ko pesa exemple awa pona bokisa ki moko na opesi na koloba ngo na bandi mercredi vraiment na bandi mercredi voilà na opesa un exemple mosusu oyo ngai na uti ko vivre ça fait peut-être 4 à 5 mois si je ne me trompe pas et ça dit peut-être 4 à 5 mois boyoka yango attentivement mama moko azama mutabandi ondo abenginga azana Grande-Bretagne na boy ko tanga ville na bikaka Grande-Bretagne pour bazara kuna tango abenga bio papa pasteur Dinaba zanga bingai alobi ngaza mutabandi ondo na bi oui mais mobile nanga zo bela ça peut grave en tout cas ça peut grave mais aza muluba na tuni mama wana ngabi mama na comprendre olobi nga yo za mutabandi ondo après mobile na yo olobi mais aza muluba iningol bani mama meka expliquer na o iningol babiso to landaka ba selima na nyonso oyo salaka to landaka ngo nandengo luba pour baluba to landaka tout alors yango mbali luko bato baluba ke yo olinga baluba te yango na lobi aza muluba nabina ye bon azoloba oui azoloba mais vraiment ça grave ngai passé ngai to solina papa ozo bela bi moi été nzoto moi été bandoki makama bele papa le bina makompete belé ngai bito bondeli na koti na mbali na moi c'est l'enseignement na passé comment délivrance pour rapide mais elle m'ont passé elle m'ont dit non na tuni papa oso kenda hôpital abilanga oui allez yebisa kama ko ba hôpital bakanga ko na baladi nini bandeko c'est par là papa le bilanga bakanga na début ya barin nabi OK lokola baloba bakuna babe bakanga na ba début ya barin et suko na baba nini suko na baba kyo so na ba osala dialyse OK to bondeli menga so linga dialyse te parce que na kekuna na okufa parce que bandoki pe bazana simananga na ebisi papa na oyo nga na bondeli po na yo oyo nga na bondeli po na yo longola ndoki na nzela na biso longola ndoki na nzela na biso to bondeli na lali na bengi masi na inabi yebisa mbali na yo soki lelo akete na pese 2 jours akufa akene mbang l'hôpital andi ba dialyse yebisa ye ke soka na pese 2 jours akufa mais soki hôpital akufa ta obika parce que papa soki hôpital ndima o nyoso ba ngol bana yo soki ba salo dialyse ndima okobika okozonga na ndako wazulu bana yo pasteur Mkongo okobika okozonga na ndako mais yo kanga bien soki oyoki onga na lobito kete na peso ka 2 jours ya papa oyo akufa papa telemi yina mwasi na ye bakeye nebisi mama soki okomi na hôpital bobenga comme na hôpital bobenga na sali prière o papa adimi ya basa dialyse gabi andima sali lo mususte pando sali dialyse ah papa ay grave azolo basuste ngabi o eloko te mama tika bango basala musana bango lobi nango ah papa alamu kamwa bien tika bote nebisi mama
semaine tozo banda ko bimana hôpital yebisa ye ayebisi ye papa abanyo lia ngabi tozo kende maleme mama suko nango papa tomeno so anaye papa moluba lobi papa soki ndenge na banaye ko banga soko yebisa ngate ndina kufi azoka ngani nazoba sikoyo ponga ko sakate ta mwana hôpital mona passa atini mwasi natini langa mbongo oh papa kana zo mbongo tout ça nazongisi yango bazoka ngani nazoba suka nango papa abimi hôpital 3-4 jours bobana yoka azala tini yena mwasi na ye oh oui ayebsenga ay papa batike somila mama déjà vana ko hôpital na yeba ite na osala grave mais tozo kende to umila te kozonga informer quand même hôpital hein pour ba yebsa yo quand même soki osala droit ko kende le plus rapidement possible ozonga yebisa bango parce que oyo ozanango eza maladie naturelle c'est-à-dire que ozana malade bare eza démoniaque te baki kuna monya mbala bobo fola ndakudanga pena nazo ngape nazana na lusambo après natuni mama wana na mama ngana finga baluba oh te papa ka ndingo lubaka batolo bango ki yo finga baluba mais mama oza makabanzambe mama mama oza makabanzambe songa na lobi na bino ke moluba koza musala na nzambe te na tuna ki papa sambela wapi ayebise ngabi ba moluba bien ngabi vous êtes des tribalistes mais pourquoi sambela kuna ozoluka siko passer na Congo na tuni mama yaza moluba asambela papa passer na luba mais pourquoi ozoluka nga pourquoi olukinga alors donc au moins ni question na lobi ke moluba koza la pasteur te na kosa te parce que ceux qui azalaki kaka ndenge passe ça na ye bakanga kuna ba passer na baluba ndakufa so ofana ndenge ba passer na baluba ndakufa na kupa papa ngo so kana bino mama moluba koza musala nzambe te na fingite ba critère oyo mutakoza la pasteur pa moluba ezate parce moluba koza la mosi na ndako akena basi musuta ngo ya ba yebisi mosi na ye oleza la paix sili te prochainement peut-être que la moisi c'est-à-dire que un moluba a considéré que moi c'est amokete na ba bango moluba oyo koyoka alingo kufa to so na yeboba oyo ka nombre basa ke na bango mais c'est grave surtout soit que vacances na kananga ou bien na Mbujimai mais c'est grave là-bas na que balube belé avati lombo azwa pouvoir na 2018 2014 15 16 mais na ça na balube belé ya mi bali na basi mais tango chilombo aleki avant chilombo aleka na sala mission na Congo na Barawan na baki muluba koza musala nzambe te na bango avant mais eza injure surtout ba petit honnête bano yo ba Moïse Biye ba Kalambai ba tous ba Mukuna ba Walesa non c'est pas de ba critères ezali et puis musala nzambe tango azote ya liloba c'est pas pour rien Jésus-Christ alobai ke ceux qui sont mes frères et sœurs, ce sont ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la mettent en pratique. Ce que nous avons dit, vous sentir qu'il y a un aventuré. Dans le bas, nous avons passé la vie, nous avons trouvé des baka. Tant que vous sika. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez réseaux sociaux qu'il était orphelin. Tant que vous avez dit que non, nous avons dit français comme ça dans Zambie. Comme ça dans Zambie abani koteya bomona kateya kasusu est-ce bomona kateya kasusu nene wana so ba fatiri wana ta una tali ne azoteya ngabia petit on va biner longo te mais yo yebi le baté so na zo loba ozo contredire pose fanatique eza malade ya kozala fanatique eza malade ta tali mwana ngone ngazoteya nani ngazoganga ngabia on va fatiri papa bonnet ba Walesa ba Mukuna tout ça. Na kosala vidéo na koloba na bino ba critère
oyo déjà na scène nazoloba muluba za orgueilleux muluba za na vantardise muluba za na c'est un petit délicat sexuel baza wana baza bato basi mibale misato même tela tous les pasteurs violeurs ya baluba ils sont tous mariés. Pourquoi? Parce que pas baluba mobali aza na 3 fois na basi belé bomoni muso oba uto kangari na 12 femmes na mwana mwasi muke. Donc chez les baluba ils ont ngona oh on va bénir pasteur a priori à cause de la moi cité. A priori un pasteur à cause de la moi cité. Mais ce qui a lingi à la moi c'est asuka na moko. Asuka na moko. Jésus-Christ basa na nzambe ba capacité. Mais au cause de musala nzambe te na moi si après musuki na tele musuna moi na disusu. Mais non, au cause de musala nzambe ngona te. Cause de la moi si bana ba yana mo, ba sataniste. Ah, ya balazana mwasi na ye. Ah, balazana mwasi na ye. Jésus-Christ a tia mwasi na kwa nzambe te. Jésus-Christ a tia mwasi na kwa nzambe te. Ya ozo monaka la plupart na passer ba bala tala suka na mo. Bana ba mama ba papa bazoza na délivrer na église te. Parce que ba passer bazana tante, mais bazana tant ya ozana mwasi na beto. Mais tant penza ya liloba na okipe ba na nzambe taona bazana mote. Ndeko soko yoki likamwa na zoko loba soko ngo cha tembe tiana yo mais okuta na konsu na mutu moko ya vérité awo biso kete pasteur wana makambo nyonso lobaka ezaka ya solo nyonso ngana ba ya solo na bana batuke tout monde be d'abord menteur lelo la patron komela ke belé ah pasteur webi ko bikambo lobaka ya solo na bike mo loba ko za musala nzambe te combien ba benga ngasi ko lelo abi pasteur mais na ko considérer na âge où ngana kino buka lokuta na péché non non péché te na Ephésiens 6:14 a balobi tenez donc ferme et ayez à vos reins la vérité pour sentir. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que un enfant de Dieu dès qu'il ouvre sa bouche c'est pour dire que la vérité, rien que la vérité. Si vous commettez le lokuta au commis ce qu'on a Jean 8:44 et comme il y a Satana. Ceux qui yo qui n'ont pas muluba, okobela ti okufa. Okobela ti okufa. Zo ba mukuna ba walesa, c'était des anciens sorciers. Ba no ba so musala nzambe na ndeka sorcellerie, mais ndeka mulimo santo te. Omuna Moïse biya ya Alexis bana ye. Omuna muku walesa ye Alexis bana ye. Omuna nani yo mususu so afatire musumu wa nani? Oya ndundo nani? La bosse la commune mingi, Marcelo. Voilà encore un aventurier. Il est pour mon aïe, Alexis Banaye. Ah. Je vais vous dire, mais mission n'a pas côté. Mission, il y a pasteur des alliés, prêcher la parole de Dieu, libérer les captifs et guérir les malades. C'est-à-dire, il y a une différence entre guérison et délivrance. Et c'est le côté. Et c'est le côté. C'était ça la mission de Jésus-Christ. Prêcher la bonne nouvelle aux pauvres, libérer les captifs et guérir les malades. Mission Yangwana. Mais au moins, Moussa Lanzama binaka. Pourquoi? Parce que la mission a été. Pasteur Moussa n'a binate. Oh, ça l'église a dit, what is that comme a été? Si au moins déjà pasteur a dit, bina, il va qu'il faut. Pasteur a binate. Pourquoi? Abina pourquoi? Missionnaire à côté. Pour que plaisir à Abina Jésus. Ah. Alors, deuxième cas. Maman Moulouba Benga. Une jeune femme à l'époque, je crois entre 45 ans et 52. Ou bien 55. Ça remonte, je crois, de 5 à 6 ans. Mikolo yosu so utego yawa, boyo kanga mikolo so utego yawa. Avaya abenga. Papa, koko na ngula mwaete, mwana ngula sala papa. Nini? Oboye, Muluba. Donc Muluba ce kaka pa ya keya kokite, mbango pasteur dina banza. Hai papa, azolo bate. To bondi ya lobite na azolo bagate. Likamote, tout bon de là.
pesa nkombo na ye pesa nkombo ya papa na ye na ya mama na ye abondeli lobi le mona abenga mba ah papa afoni miso zwa prière oyo bondelaka nango zwa susu bapara na ye baombale babondelaka na prière oyo apesi bango pasteur aza na droit ya kopesa prière oyo bondelaka yango te na pesi yo prière okobondela et prière wana eza conforme na parole de Dieu nayoka bafaux bato bazobala bino ah pasteur aza na droit kopesa mutu prière ya bondela te mais naza pasteur pourquoi mama wana ke examen maladi omonana te balobi bakende na scanner bakende na scanner babimisi boye mama oza maladi te mais mama bapeme ezokangamaka ye moko azomona niti alingi okufa abenga bi papa na okufa kabi okufa pourquoi oyo nauti kosala examen balobi na scanner mpenza maladi eza nango te nabiyaka mais papa pano eza mosika na kokoma te na so okoma te tali okufa so na okufa te yaka mama na ye akoti afandi awa na mine fa na kiti na bondela mpona yo na bondeli mpona ye nasali imposition de main nabengani kamwa biloko ezolandaka ye wana nabi na ye ke na chambre haute kota na chambre wana kuna lala akoti na chambre wana alali toyeka biso mbali alali ere mona bimi azoseka nabine muluba nini ayi papa namoni bien ngabi ke na frigo so omona so kokari so na banini eza wana olia okitsa motema tokumali 23h osilisi mama yaka fana na bondela na bondela mpona ye nabi toke zo a prière tongo midi pourquoi baninga ba bomo polani tokomi kota na voiture tokomi 0h boyoki pasi tomona biso basala nzambe yo fandi kuna so bapoza ba miyibi boza ba o bato na baloba bayebi pasi ya délivrance nazwi voiture nakotika ye nabine mama lobi okokende mosala lobi ko okokende mosala obenganga abenga ça va bande kolanga muto bazolanda mpo baboma ye aye obondeli mpona ye osala position de main directement a changer ya communauté azokanga nde nazoba boye soko okende pa pasteur ya moluba nde okufaki parce que pasteur ya moluba asala nde bavantile na makoma nzambe bayembaka na bango na basala bavantile na makoma nzambe tribalisme oboma bino aye awa baza ebele batémoignage baza ebele mais bataille badistraction wana eza te nabina mama omoni zona acte des apôtres 28 30 à 31 les deux derniers versets Paul azoloba epai azali na Rome azoyembaka bato oyo bazoya kotala ye asaki 2 ans na kati ya ndako abondelaka mpona bango 100 mois alobaki alobi nazosala yango sans obstacle et il était très puissant ndenge nazao donc ntango ya yawa makambo na esuki kaka awawa mwasi alaka te awa azalaka te ke pasteur alobi pa mwasi na ye awa mwasi alaka te makambo sili soko yawa okutaka makambo kaka ya bible banzambe tout ça mosala nzambe eza pasi mosala eleki pasi neti pasteur eza te oyo obengaka wana bapasteur nayebisa bino dernièrement oyo obengaka wana bapasteur baza baprédicateur baza bapasteur te baza baprédicateur prédicateur na pasteur eza ndenge moko te nga nazali pasteur et pasteur pardon prédicateur et pasteur
Na pesa bino va verser na ba vidéo na auto le kawana. Mais prédicateur, azaka prédicateur à pamba neti na par exemple Moïse Biye, azaka prédicateur, yé muta prédicateur te. Na zo nani? Neti banani, na zo na pe batangote hein. Bon, tozo neti ba Denilesi. Denilesi faux prophète. Azaka faut prêcher, bon ben ka prédicateur à pamba. Parce que ça même prophète. Parce que pasteur te, bon ben ka prédicateur. C'est-à-dire azaka limité. Bomoni tangu Philippe ya diacre tangu akina ko prêcher na Samarie to bengi évangéliste asali tout oyo ko sala mais pour na sala imposition de main il fallait pas apôtre mutu ba kende il fallait pas apôtre mutu ba kende bozo mona puissance ya niveau. Mais Philippe a été limité. Avec des apôtres 8, il était limité. Si on a un apôtre, maman bazo landaye, bazo menacé na ba ndeki ya minene. Bazo menacé na ba ndeki ya minene, ba cobra, po abomaye. Maman la moki bangu, abina mbali la ye. Pasteur oyo na ya politique aloba politique pasteur wana Nzambe alobi nanga benga inga na kobika wana zako fleurir azoko bunda la liwa etango ba benga inga boyo ka témoignage na etango ba benga inga asaki emoite bandeki wana ba cobra suki ba nani bakima mais mokili mabe. Allo bandeko Nzambe apambola bino. Soko za malade. Et loko liboso Nzambe bondela. Tenez l'hôpital, basala examen. Soki basala examen. Yaga ba pasteur o ya yebi. Balobi na oni, balobi na ngabo likabote o za malade ya naturel, mais na bondela pona yo, mais landa traitement, mais la bakisi. Maman na confiance mais la bakisi. Qu'est-ce que cela signifie? Bon, tu as une situation où les gens sont passés à bon. Quand on a dit, oh, madame, on a dit, mais yo, on a pas passé, tu bandis siko. Tu bandis siko confession de péché. Est-ce que quelqu'un qui s'est mis kolo ote? Bandoto ni ozolo taka. Oh, bandoto, son à l'autre, t'as on a la bien ressuscité. Ah, mais voilà! On t'a bombardé la tête. Oh, il va bandoto te. Nabato ba osolo mabe. Merci bandeko Nzambe apambola bino. Tukutani mbala sima. Au revoir.